Bandeko napesi bino susu merci na mokolo lelo ndenge bopesi ngai tango ya kokota na bandako na bino na niveau ya YouTube pour na kosala émission oyo ebengami na kombo ya comment faire le jus d'aloe vera. Bon, nakumisi nzambe na ndenge apesi ngai inspiration oyo ezali kosenga te nalakisa bino ndenge basalaka jus ya aloe vera, parce que eza bandeko mosusu bamonaka yango metina yango bayebaka yango te. Eza bandeko mosusu bayebi yango me bayebaka ndenge akosala jus nango te, akokende na magasin akosomba jus ya aloe vera le mosusu omona mwa bouteille boye akosomba na 10 euros oyo po amela. Kasi na remercie nzambe lelo apesi ngai inspiration mpo na transmettre yango epa na bino bandeko na ngai mpo boyeba ndenge nini basalaka jus ya aloe vera mpo mbala nsima bino moko mpe boyeba kosala yango, parce que ezali différent oyo tosombaka na magasin na oyo babengi na kombo ya fait maison. Mais oyo ngai azali kosala sikoyo ezali mpenza jus ya aloe vera fait maison. Yango sikoyo nalingi na banda programme na ngai, mais eloko ya liboso nakumisi nzambe ndenge apesi biso na bino pema oyo tomoni mokolo ya lelo, epuis nakumisi su nzambe ndenge apesi ngai makasi ya kosala programme oyo na journée ya lelo, ndenge mpe azopesa bino makasi ya kotala programme oyo na ngonga oyo, parce que likambo nyonso faut toyeba kotia nzambe liboso. Bon, aloe vera yango oyo eza nango nzete moko ezali kaka donc nzete moko donc naturel, ndenge na osala yango boye na kotia eloko moko te à part miel, parce que aloe vera na miel ensemble nde etretaka. Mais nakolakisa bino yango na deuxième partie oyo toyokende sikoyo ezali première partie. Aloe vera yango oyo bomona yango ndenge ezali na basende nango oyo, basende nango oyo eza lokola ndenge tomonaka lisese ya soso ya mobali na kombe, parce que soso mobali azalaka na eloko ya mutane na kingo na mutu na ye, kombe abanga kotushe ye poni mpo ayebi ke soki atushe soso ya mobali eloko wana ezala likolo ya mutu ya soso ndenge ezalaka rouge, kombe amonaka yango lokola moto abanga kotushe ye. Mais mokolo ye moko kombe soso ya mobali apesaka kombe permission alobi ke non kobanga no ngai te, parce que eloko omoi na mutu na ngai oyo eza nango moto te, nzambe nde asala ngai boye. Ntango soso kombe ayokaki epesaki ye mayele mpe atushaki soso mpe azwaki soso ya mobali alongwaki kobanga eloko wana nde azwaki soso asalaki esengeli nde kosala. Ndenge mpe eza lokola oyo ezali basende, me basende oyo bobanga yango te, botala nde oyo eza na kati ya basende oyo eza na kati ya nzete oyo, parce que eza na kati ya nzete oyo ezali traitement moko naturel. Yango lelo oyo eza na bato misusu bamonaka aloe vera me bayebaka ndenge ya kosalela yango te. Eza na bato misusu bakataka kaka aloe vera kati ndenge wana le, mais eza na secret moko oyo eza na kati ya aloe vera. Yango sikoyo nde nalingi na banda kolakisa bino secret yango. Bon, mpo na kobanda deja omoni ndenge na oyo eza deuxième nzete, ndenge na bandenge na premier nzete nasali na bandaki émission te mpo na gagner temps, mais tala sikoyo oyo nakataki na premier nzete yango oyo ekomaki boye. Bon, sikoyo nakolakisa bino oyo ndenge ezali, ndenge nini na kokata yango, ndenge nini na kosala yango mpo ekoma ndenge oyo ezali, comme ça bomona démarrer bomona ndenge nini ekosalama mpo ekoma jus. Eloko ya liboso yango oyo ezalaka toujours na banzete na bapapier oyo. Ntango ozokota na magasin ozomona aloe vera ezali toujours na bapapier oyo na nsima, parce que bapapier oyo nde ezali caché nango ya aloe vera.
soki olingi obanda kosala yango okolongola liboso ya papier oyo olongoli bapapier oyo parce que okoki kosala yango te na bapapier ozali oblige fo olongola bapapier parce que aloe vera etikala mpenza ndenge ezalaka. Nalongoli sikoyo aloe vera nalongoli sikoyo bapapier aloe vera sikoyo etikali sikoyo ndenge ezalaka. Alors lisolo oyo nabetelaki bino ya soso eza lokola banini basende oyo omoni ke soki basende oyo ezali moyen oyeba kosimba aloe vera malamu kosala yango na ndenge ya kimia ezali te. Yango wana esengaka ndenge nini ebandeli sikoyo yango oyo nakamati aloe vera parce que omoni banzete oyo ndenge ezouta na bilanga ndenge bakumba na magasin ndenge tosomba ngo totsona na bandako. Donc soko olingo banda ngo fo liboso kosokola aloe vera. Ngai oyo nake na première partie nabandi kosokola aloe vera de façon que ezala propre. Nasokoli aloe vera de façon que ezala propre. Napangusi aloe vera pour nayebi déjà que mai wana eselongwe déjà. Mais entre temps sikoyo ntango nasisi kosokola aloe vera bomoni mutu oyo na kati yango na kati mutu sikoyo nakamati aloe vera na tiango mopanzi mais nakamati sikoyo mutu nango parce que malgré que na kati mutu mais na kati ya mutu oyo eza toujours na jus ya aloe vera. Nakanisi bozomona bandeko na ngai na kati ya mutu oyo eza na kati eza na jus ya aloe vera parce que eloko tozalamo important nyonso eza important mais oyo nde tosalaka mpona komela mpona traitement yango oyo parce que aloe vera ezali wana etraitaka bamaladi ebele. Aloe vera etraitaka diabète, aloe vera etraitaka tension, aloe vera epesaka makasi na nzoto. Vraiment ntango ozomela yango aloe vera ezokota ndenge ozomela yango ndenge kaka tomelaka mai ndenge kaka tomelaka jus yango mpe eza yango te ke omela yango ntongo poko neti kir te yo moko otala soki omoni ke no esengeli na yo komela yango bon namela na ntongo namela na pokwa ça dépend na yo mais avant komela yango neti na ntongo faut komela yango toujours en jeun pourtant ozomela yango en jeun ezokota na nzoto ezoyeba nde kotraite bamaladi nyonso oyo etungisaka nzoto na yo. Yango soki omoni ke na kati oyo naye nango awa nakanisi bomona nazobimisa toujours oyo eza na kati parce que oyo ezali importe eza nde oyo eza na kati. Natia yango na kati ya bol. Après nazongi sikoyo mpona banda kokata oyo nyonso oyo nakozala oblige fo nakata sikoyo basende oyo fo nalongola basende oyo mpo nde bakokata yango malamu. Yango sikoyo nazali kokata basende oyo nakanisi bozomona bandeko na ngai nazali kokata basende oyo ntango nakati basende oyo nakanisi bomoni sikoyo aloe vera ndenge ekomi sikoyo moyena banga yango eza susu te parce que basende wana elongwe nakosakana nango sikoyo mpona kokata bon nakokamata lisusu oyo ezali awa
se nango na kokata yango. Na kati yango parti oyo eza toujours na jus na kati. Parti oyo lisusu eza toujours na jus na kati. Mais na kamati sikoyo parti oyo na kobwaka yango te parce que jus eza na kati. Na kanti bozomona ndenge nazali kosala mpona kolongola poso pe kozwa jus oyo eza na kati. Parce que pour l'instant nano komi jus te. Pour l'instant eza nanu aloe vera mais nano komi jus d'aloe vera te. Bon, na kanti omoni ebimisi oyo, ebimisi aloe vera. Donc nzete aloe vera yango ozotikala mi aloe vera yango nazosimba na kamati yango natia yango awa na kati awa. Vraiment bandeko na kosenga na bino vraiment bozala attentif parce que ezali eloko moko vraiment ezosalama mpona kotraite banzoto na biso. Parce que tozotambola na nzela tozoyeba te yo komona otambola le mosusu na kati ya nzoto eloko moko otungisa nzoto na yo. Mais vraiment aloe vera ezali eloko moko naturel ezali ke totiaka eloko mosusu te à part kaka miel. Après na kamati sikoyo aloe vera ndenge etikali yango oyo na kati sikoyo parti oyo na kati parti oyo ta na kati parti oyo oyo na kati awa ezali aloe vera. Oyo na kati ezali aloe vera. Sikoyo parti oyo na kokata oyo yango na kokamata yango sikoyo na kotia yango lisusu na kati awa de façon nini ke de façon ke nyonso eva na kati ya bol. Pardon. Nazokata toujours nazokata poso oyo likolo. Tant nakokata poso oyo likolo nayebi ke poso oyo likolo il faut nakata wana ndenge moko ke ezala propre po aloe vera pe ba kokota na kati ya bol. Bon, yango natokata aloe vera natokata na longoli poso ya likolo yango etikali na kamati su poso ami oyo ase lisusu nazali kokata yango. Nakati lisusu poso oyo ase. Donc tant nakati poso oyo ase alors aloe vera ye abimisi koyo. Bomoi ndenge ezali ye abimisi koyo. Donc ndenge abimi boye nakamati ye natie lisusu na kati ya bol. Entre temps eza na ba mai mosusu ya aloe vera eza na kati awa soki ekoyi mpo eza moselu bamai eza na kati ya aloe vera awa. Donc na kosala nini nakobanda kolekisa mbeli boye otan na olekisa mbeli boye yango ezokweya ode na bwaka yango ezokweya ezokita na kati ya aloe vera na kati ya bol. Mais entre temps poso oyo okoyi mpe koutilize yango parce que aloe vera eza ndenge nini. Aloe vera ezali wana okoyi koutilize yango na elongi soki nasilisi na kolakisa bino na deuxième partie ntango ekoya mpenza mai okokamata mai wana otia na maboko
avant osokola otia maboko opale paoli ba opakoli siko net opakola mafuta otika yango pendant 30 minutes soko tika yango pendant 30 minutes masque wana ekangi elongi donc ntango mai wana ekauka na elongi esali lokola masque siko masque wana ntango okende osokoli elongi nde okomona sikoyo ke eza kofaire regenir yo soko osala yango presque tous les jours na ntongo olamuki avant osokola ozwi ta na yo opakoli aloe vera mai wana ozeli yango ekauki masque esali elongi na yo après osokoli elongi après 30 minutes okomona ke eza kofaire regenir yo. Bon poso oyo ezali important mpo na nini mpo mai oyo ezala na poso oyo mai oyo nalongoli wana ntango okamati yango tout comme mpo okamata yango ntango okamati yango otia yango boye okoki kopakola yango na elongi ntango opakola wana elongi nde nati kolobaki eza kofaire regenir yo. Mai wana ntango na kosala jus soki nasi kosala jus okoki kokamata jus wana opakola na maboko neti na bamama nde bolinga toujours koprotege basuki na bino okamati mai wana otia yango boye ozopakola yango na likolo ya suki ndenge topakolaka mafuta na suki le temps ozali kopakola yango na ndenge mpe malembe ezali kopesa protéine na suki. Ndenge ezali boye na kolinga nakata yango mpo nini mpo etika mwa espace mpo bole eza mwa moke yango lisusu nakati lisusu donc nazokata yango toujours na ndenge moko ke bomona ndenge nakokata yango mpe efacilite bino mpona kosala yango. Nazokata toujours na likolo na asili yango bozomona nazokata toujours na likolo poso ya likolo oyo ya vert nakati poso ya likolo ya vert après nakamati poso oyo ya se lisusu poso ya se etikali wana nakamati mbeli nakosi na kati entre aloe vera na poso wana yango sikoyo do nazolongola pa directement poso etikali na se aloe vera yeyo poso yango oyo nakamati yango natia na bol nazokata mpona espace etikala oyo ndenge nauti koexplike bino oyo pakolon toujours na elongi ndenge ezali deja boye soko omoni ke bon nameka nanu koteste yango ndenge ezali boye ozwi kaka otia na maboko ata ntango kaka oyo ozosala aloe vera na yo ntango ozokata yango mwa parti oyo kaka ndenge oyo esali boye okosalaki olongoli yango tia na maboko ofrote opakoli na elongi ndenge ozosala oremarke malembe ale nini elongi ebalingi kokangama ebalingi kosala bamaske ntango okosokola soki osala yango pendant une semaine okopesa ngai raison parce que ezali traitement moko naturel mais ezali kosala parce que nzete oyo aloe vera ezali nzete moko ezali spirituel parce que ezali spirituel na sens nini na sens que ezali nzete naturel mais ezali médicament oyo ezali kotraite malade ebele ezali kotraite libanda mpe kati ya nzoto ya motu kaka baposo oyo mpe ndenge soki ozwi yango tie na maboko opangusi nde nalobaki otie na suki après ba une semaine 2 semaines surtout lokola bamama balinga kotika suki ebele okoremarke ke suki oyo bandi kokola na ndenge oyo ozolingela mpe okoremarke ke vitamine ya suki na yo donc vitamine ezali kokota na kati ya suki na yo.
toujours nali kokata toujours parce que aloe vera ezali nzete moko ezalaka mwa monene. Ça dépend na yo soki omoni ke okokata olingi osala moko mpona place eza moke yo moto koyeba. Soki omoni kolingi kosala mibale to misato yo moto koyeba parce que eza na nzete moko neti oyo boye nasali banzete mibale. Alors sikoyo so nalobi ke nasala misato ekodépendre sikoyo na bol ube sani oyo kotiela yango mpo nini mpo ntango okomixe yango ozala na difficulté te. Bolimbisi nazali toujours kolakisa bino surtout ndenge ya kokata yango. Yango oyo nali kokata yango nakati sikoyo mwa de façon ke ezala etonda te na kati ya bol. Bon nakanisi bomoni sikoyo ndenge na kati yango ndenge efandi na kati ya bol. Sikoyo nde nakomi prêt mpona kende komixe yango. Ndenge nautaki koyebisa bino ke namixaka yango na mixeuse nakomixe yango na oyo parce que so nakoti eloko oyo na kati ntango nakomixe mixeur oyo na kati ntango nakomixe nde ndenge akotourne wana ti akobimisa jus. Ntango akobimisa jus sikoyo normalement ebandela kobimisa nyonso. Donc ntango akobimisa sikoyo na banzete na bajus nyonso ekobima. Ntango akobima nakokamata sikoyo bol oyo nakotika yango pendant 4 heures du temps. Nakotika yango pendant 4 heures du temps nakobouge yango te. Nakotia no miel te. Miel nde nakotia na suka. Mais so nasisi komixe nakotika yango pendant 4 heures du temps. Pardon. So natiki yango pendant 4 heures du temps. Bokomona na deuxième partie nde kozala jus ekokita nyonso na se mais badéchet ya aloe vera ekomata likolo. Alors ntango jus ekokita na se badéchet aloe vera ekomata likolo nde nakolakisa bino na deuxième partie ndenge nini nakosala mpona kolongola badéchet ya aloe vera mpe ndenge nini nakosala mpona kotia bol mosusu nakamata jus oyo nasopa yango na bol mosusu wana de façon ke mpona korese yango mpo nini mpo jus mpenza ekita na se badéchet nabwaka yango. Mais wana ezali ya deuxième partie nakolobela yango mingi na deuxième partie. Mais na moment oyo sikoyo nali kolakisa bino ndenge nini nakosala sikoyo lokola ekomi na niveau oyo ekomi sikoyo na niveau ya komixe yango sikoyo ndenge nakende sikoyo komixe yango. Bolimbisi bon nakanisi na moment oyo aloe vera yango nakamati natia yango na kati ya bol nabandaki liboso nasokoli aloe vera liboso nabandaki nalakisi bino présentation ya nzete ya aloe vera nakamati baposo wana baetikete oyo batiaka na nsima nalongoli yango ntango nalongoli yango esili après nakamati aloe vera nasokoli ntango nasokoli esili nakati basende ntango nakati basende esili après nakati mutu ya aloe vera mais nalongolaki jus oyo ezala na kati natiaki oyo na kati ya bol ntango nalongoli jus eza oyo ezali na kati na kati ya bol après nakataki lisusu aloe vera mutu na se nango nakataki na se nango awa ntango nakataki na se nango awa nalongolaki sikoyo ba jus oyo ezalaka awa natiaki na bol ntango natiaki jus oyo ezali awa na kati ya bol après nabandaki kokata sikoyo aloe vera ndambu soki na kati nalongoli poso ya likolo nalakisi bino nde nalongoli yango après
longoli su poso ya se na kamati aloe vera na tia na kati ya bol. Donc ndenge siko na tia na kati ya bol boye na komi siko na moment oyo na lingi na mixer aloe vera de façon bomona siko ndenge na mixer yango po botala ndenge kokoma. Mais soki na bandi ko mixer aloe vera bo limbisa ngai pardon na ko mixer ka ndampo na laksa bino ndenge na ko banda na ko démarrer ka ndampo na laksa bino ndenge na ko mixer yango. Mais na ko kanga video muke po lipo makele wana ndenge sala ka po na mixage omoni ke e ko déranger bino bato botala émission yango siko na ko préférer que soki na mixer yango après na osilisa na zongeli su bino po na laksa bino ndenge na osisa yango pe ndenge na ko déposer yango po nini po evanda pendant 4 heures du temps ya ma ji ekitala se ya malamu matali kolo. Mais il faut que ma patience, il faut que zela pendant 4 heures du temps pour ça ozeli pendant 4 heures du temps penza tango zo sala ngo zo sisa na la deuxième partie tango zo mélange penza zo sentir que ozo mela penza aloe vera jus naturel. Donc to tielo mo te que to baksa mai te to baksa mai te o na baksa jus mususu na baksa mai te na baksa lo mususu te à part kaka miel parce que miel ezali wana so donde na ko sensa miel na aloe vera et c'est le traiter toujours malade. OK la kanisi vous comprendre ngai wa bino ngai yo pas d'eskimputa les grands sages. Soko lingo tala programme oyo kota la programme oyo ou bien soko lingo tala makambu mingi ona tsaka na émission na mingi na salaka pe ona tsaka na programme na ngai obetika na site pas d'eskimputa tango obetika na YouTube pas d'eskimputa nde komona ba makambu nyonso ba reportage nyonso na salaka ba émission nyonso na salaka bon on a kati bon na kei siko pour la mixer ngai wa bino pas d'eskimputa les grands sages. Merci. La kamati mixer oyo yango oyo na branché yango dans la branché yango monika ndenge sala alors na kamati siko oyo na tia yango awa na kati ya nini na kati ya bol na bandi so ko mixer bon ngana zo continuer pour monique so na lobby que na continuer ko mixer entre temps eza filmer na mixer et ko sala bino bien te na makelele wana en plus c'est déranger ba voisin pour makelele. Mais na kanisi déjà bon moni déjà ndenge nini déjà esali bon na kanisi o monde ndenge essaye déjà de bajida yango yo e baenda ko e baenda do ko se mixer yango yo. Bon ngana continuer comme ça donc to kuta na bio donc à tout à l'heure là c'est ça pour mixer bon on a l'accès bio dessus. Merci. Bon comme ici bio mo ko siko de mo ndenge de connu parce que na outil comme mixer mo siko na bandagi ne bandeli ya ko ndenge na expliquer ma comme nyonso na outil comme mixer yango ndenge na mixer mo siko bomoni siko ndenge ekomi sikoyo aloe vera ya jus elongwe aloe vera nzete ekomi siko aloe vera ya vie ya jus pardon. Mais entre temps siko naza kopangusa oyo eza na kati ya mixeur de façon que esopana se asi bozomona yango ndenge ezosopana. Bon nakanisi yango yo bomoni ndenge jus ya aloe vera
ekomi. Mais dans la société, autre comme siko na fin ya première partie. Et tika la biso seconde tokota la deuxième partie, na début à deuxième partie, on va bien ka suite et fin. Mais dans l'axibino kaka ndenge bomoni ndenge komi de façon que na si bozo mona ndenge ekomi. Mais na moment oyo na kotika ngo pendant 4 heures du temps. Et na kotika ngo pendant 4 heures du temps au mona sikoyo balo vera nyonso we nikami ekomata. Il faut donc ezamala mkebo tiango na bol moko ezali transparence parce que bol ezali transparente bozo mona yango ke alo vera ndenge ezomata ndenge pe ji ezotika na se. Mais toujours miel na seli yango te miel na kosela yango na deuxième tour. Donc comme na deuxième partie là to comme na côté asuka nde na kosala miel. Mais na laxibino sikoyo première étape première partie nde na bandaki banda ne bandeli pende ne ko comme na suka deuxième partie pona ko ndenge to ndenge na sali aloe vera sikoyo na déposer ngo ou bien on dépose mon awa et on vend pendant 3 heures du temps et pendant 4 heures du temps. Na koina otambo na koina osama comme nyonso nde na lingi mais 4 heures du temps nde na kozonga 4 heures du temps. Après 4 heures du temps nde na kozonga pona koyako pona ko rese yango mais pona ko rese yango nde kozala deuxième partie. Merci mingi na kanisi toyokani pe na pesi bino merci mingi na ndenge bozwi batala bino ya kolanda ngai bande bandeli ti suka première partie ezali ngai wa bino Pades le grand sage Pades Kimputa le grand sage. Bon na kanisi tozomona ngala bino dans 4 heures du temps. Merci nzamba pambola bino.